Na mabele tina ntongo saobe bokotyango na mbeto kobeta kolembe. Dr Richieki Alongo, Général Ndenge Chigal Malenda, millionnaire nalangi Omos la noblesse, Simo Kibukidi. Mais est ce que bamikolo mpe bainspiraka yo? Oui. Bamodèle na neti nani? Bamikolo bazele bana ntabula Lombo Makiadi, Madilu Système, Carlito Lasa. Sona mo eloko moko ya Madilu Mitu Système po esala bien mpe na mama bi ya Madilu. Bomba mai na yo ya miso e okolela masumu na yo, naboyi osimba ngai na nzoto e. Maboko mayo matondi makila, makila ya motema na nga. Osokisi ocubi nga nde likonga ye, kende basukola yo maboko e epai ya nsango na obenita Omose la noblesse, Monsieur Daniel Bujiriri, yo moko poni nzela wana, atomeli yo kaka chance mpe Madilu sakanga plaisir. Oui, ke toprofite topesa mbote na pa ya mama Bia Madilu na Suisse esika azali. Mami wapi Bia? Bia toboti na yo bana, vraiment ndenge nalingaki ezalaki mokalo ya bonkoko, vraiment mpe ya sonam. Personnam bien na maman Bia, na maman José Basaki, na Chimène Kiala na Paris wana, bambote bango. Mais lelo ntango ozomona bajeune lokola yo Ferrari, bamosusu baza mpe pressé, elobela oni ntango ozomona bandeko na mosusu? Omoni. Kozala baorchestre na niveau ya bango te. Ah, c'est ça, kozala pressé eza mabe makasi, parce que nga nalobaka toujours, les meilleures formules à utiliser pour réussir la vie et pour ne pas avoir des ennuis et des problèmes dans la vie, c'est toujours consulter la Bible, tu vois, parce que ntango babi que l'humilité précède la gloire, formule wana euta na kati ya Bible. Mpe tomona, oui, je prie parce que je suis faite par Dieu. C'est Dieu qui m'a créé et je suis l'image de ce Dieu là. Faut na montrer bato ke Nzambe azali, parce que eza na baêtre mosusu balakisaka ke existence bango. Eza na baêtre mosusu komoni elongi ya moto te na makambo abi non, c'est vrai, diable existaka. Eza mpe na bato soki otala obi oui, Dieu créateur existaka. Kozala pressé eza mabe, pressé ememaka toujours makambo ya kitoko te. Mais eloko nini esalaki bajeune lokola mpe mosusu baa na bavoix kitoko baozala pressé?